Chamuntu, toujours dans les bons chroniques du Net TV Yangoyo. Bon, continuez à s'abonner pour na ba image kitoko. Ndenge na lobaka, jamais bokozala desi. Côté ba image, côté ba analyse, bokozala ka jamais desi. Alors, aweza makambu, ya soni, pasipe mawa. Comment on a vraiment moi si mobimba zana bana soki 4 azana soit disa papa vraiment irresponsable moi si wazana bande ko ya basi na bande ko ya mibali ko etale bolumbu ya papa na yo na télévision ko etale bolumbu ya papa na yo si les réseaux sociaux attendez kolukisa mbongo attendez kolukisa ki soa aimé na niveau wana te balobaka réseaux sociaux eza église te mais awa ekomi place bokomi kolekisa bolekisi ndelo bo franchir ligne rouge. Makambo boza koloba ya viole, sarato la viole. Kanisa nanu viole ya 6 ans. Leloza soki na tra combien d'années. Ozangi famille ya koyebisa makambo oyo. Oza l'état eza na Congo te akomema mutu na soit disant ke ba viola yo oui. Mutu abo ya makambo ana eza pasi paske Eza biloko yiko jouwe psikolojikman vi na yon mobimba. Eza biente, mutsoki ba viola ki yo ya solo. En tout cas, nzambi alimbisa mutuana na aja siza eza vreman mabe makasi. Me soki eza papa na yo. Makambo mususu ya famille elekaka entre famille. Okozala yo moko te makambo abo eleka na famille. Bato ebele balimbisanaka. Basolo laka makambo abo na famille. Makambo abo epo eleka penza na television. Makambo abo epo eleka na réseaux sociaux. Mais ce n'est pas grave. Amweke, c'est trop grave. Amweke. Bosi bosolo bozako kende ko jijango na famille ezo simba tende batu ba yoko bimisa ba fuite na libanda. Me yomoko sarato loko zalananu mutu ya kubimisa makamboyo te pasko zana bana na ndaku. Avek bana oza nango ero zako lo babiloko ya boye. Oza kwe bulete ke makamboyo ekoki kwa afekte bana na yo. Quel que soit ma belle à papa, quel que soit ma belle à papa, aza papa na yo, quel que soit ma belle nyosu oyo koloba pona papa na yo, il restera ton père. Makambo ya papa, so bozo me mango na réseaux sociaux, ba iperkito yo koye la bino sima, yeko zala kito kote. Soki oyoki baboyoki ba intervention ya papa ya Saratola depuis azoleka na réseaux sociaux aza ko défendre yo Saratola soki oyoki olandi penza ba émission ya papa na yo aza papa oyo aza ko linga bana aza ko défendre yo c'est vrai que mutabota ka motema te o mutabotika ka nzoto makambo ya kati eza kaka grâce ya Nzambe. Azo leka koloba ba nikimenga balimbisa yo, ba nana ketchup balimbisa yo, fali balimbisa yo na makambo nyoso za koloba, mama kutu ya nikimenga pe alimbisa yo na makambo za koloba. Eza kolakisa ki aza korekonetre para aver yo, aza papa azo zwa responsabilite wana ya kokota pona kodefandre, pona kosenga bolimbisi na makambo za kosala. Je suis sûr et certain. Oza kolanda ba emisyon na ya papa na yote mozo leka na okaka na tele paske oza na nombre, oza na posa ba nombre de vi. Oza kobosa na ba valere oyo
Yoza na Congo, soki zalaki bino nyoso na libanda nde tolobike, bosi bokota deja ba esprit ya nini ya mindele. Me boza na Congo, boza ko vivre na Congo. Ifa boza la pena nini na conscience moko traditionnel entre conscience na bino, conscience traditionnel, ba valeur traditionnel, boza ko bebi sango kapona ba réseaux sociaux. Boza pe bana te soki ozalaki mwana muke mwana ya baduza kenza tonga kitoloba adolescence muteza ko mema yo boye soit ba aja puberté muteza ko ambrier yo noza mama obota pe mwana moko te bana ebele na ndako eloko peza ko kamusanga nanu etoza ko mona koza na mwana mobali na ndako ozana mobali na ndako soit diza to copain soit to mari. Yango ba mizisi o bazaka mayele te, ba sala nini na vi avaba kuma ba mizisi, ba kenda klasi, mutu loko la Diego oyu. Tana ni taza muki azo elonge na kuma deja ya, ya mutu mukolo, aza kutuatana sagesse te ya kujere makambo ya boye. Ati kaka yo pendole kana tele, kubanda kudenigre bo peri na ye propre. Mobile za sase ko gérer foyer ye za sase ko to zo initiative ya ko kende ko kuta na papa na yo ba solo la makambo boye soki alingi ko za la penda mobile ya solo na ndaku mutu lokola Diego wana nde akukende ko negosi ko nini ko solo la ko boma kutu moto akokoseye yo kutolo ba makambo boye na réseaux sociaux te quelque soit ba intervention ya papa na yo. Oza sase ako loba makambo boye te, oza sase ako ya ko répondre yete, soki vraiment oza na nini na conscience tranquille ke papa nde aza na bafote, oza na posa ako répondre yete. Parce que oza ko loba papa. Lelo ta so oza ko loba ba longo la kombo na oya tola. E bongo makila na oyo ko longwa ndenge nini. Po kombo na oya kitola wana elongwa, ifo kufa. Timu koloko kufa, ata soko kufi na simetere bako kumakaka sara tola. Tola wane kuzala wana. Ba komportema ya boe sara tola, elekeli ngai. Oza kulukisa mbongo, oza kulukisa sikse. Oza doke, tute permi pona yoka kapona kuzaba nombre de vi. Tute permi pona yoka kapona pona kuzwa soki mbongo za kulukisa. Il faut que tu nini ko sala des choses à part entre mbongo na famille mbongo yaka ekendeke pe bungaka eloko moko ko sala maboye baibi yo makambu na yo soit osali eloko moko boye nzoto esali bien te obandi otiki pe makambo ba YouTube mbongo ko sila me famille bandeko no basi ya mibalo bazaka na Congo wana papa na yo bako yako tala yo bako kiko sali sa yo. Papa wana za koko ya bana na yo. Bandeko na yo bazaba noko na batata mwasi ya bana na yo. Meloko za kusala bandeko no na réseaux sociaux. Eloko za kusala koko ya bana no na réseaux sociaux. Eloko za kusala pona famille na yo na réseaux sociaux. Na je ne passe pas que bana na yo bazako sepela na makambo wana. Makambo za kusala vrema mutu waza zoba ya munene na makambo nyoso za Diego. Zoba garso moko rati. Yango vina ye musicale e baby akomi kamerameni na yopo na buzoba ya boye. Mutu ya boye ata soki ba memie na poto. Ako sala mizike na ndenge nini. Ako sala nini na karere musicale na ye. A baby sa depuis alongwa chef Richard Watanabe ndeza la kisuka po aza deja mukolo aza mukolo po asa la carrière solo a koka isusu te age si pusani age leki age ni ya succès si leki mais lelo komi a décidé ko koma muti ya caméra ko simbela ko caméra ko filma ka yo Sara po olobaka ba bêtise ya boy boza ko luka via ndenge nini couple za la kabongo. En tout cas, Diego aza mobile moko ya pamba. Bato bazoko loba akimi mwasi na bana na ye. Po nanga eza biya kima. Paske aza mobile penza te.
aza gigolo moko boye na ko prendre te mobali ya boye penza zala pena na vie ya mutu. C'est impossible et incroyable. Incroyable dans la vie. Incroyable. Et logo na tika la jamais ko kanisa. Yango ndeza ko koma. Donc naza ko comprendre te. Buzoba ya boy. Et puis aza ko koma. Naza soki sarato la. La voix de sa voix. Oebi val et signification la voix de sans voix. Oebi signification la voix de sans voix. Yoka kakofinga batu sarato, yoka kakofinga, uzako, mutu nyoso za mabe, kaka yonde mutu malamu. Na papa na yope mutu mabe, kaka yo mutu malamu. Diego mkolako tika yo yepe mutu mabe kaka, kaka yo mutu malamu. Atande balobaka. Meloko uzako lekelanga, kumona ke uzo chela penda papa na yo libaya, asalibwe yope osalibwe. Batoba zako nini kusutenire yo, tala bafamie na bango. Tamusu bango baza na bapara na bango bien, me baza ko soutenir yo kaka boe, baza ko tino na mabe. Bato baza ko soutenir yo, tamusu bango pe ba devergonde kaka, deja ba bebisa na vi na bango, ba bebisa bazwa mababe, yango sika baza ko lingaba kufa bango moko te baza ko memope na mababe wana. Yebe la vision, sarato la yebe la vision, on ne sait jamais nani nde nani. Makambu oyo batu baza kosala keba. Nazo continue na emisio kaka bola nangai. Dok awa nazo kotambola pemeni ya mai. Iza dok lelo moye beti for kotoyo mwona batu ebele. Awa toza 19h30. Te 20h30 yango sorry. 20h30. Memoyi. Faso za kubeta mwe mtu atika la pena na bapale zati zo sala kaka batu baza la pemene ya mai. Yangu na zo beta tour, na zo tambola, na keti na kemti na suka kuna, epi na kuzonga paske chalere za makasi, chalere za fort. Toza kutu, soki natali bie toza na ba, zana tala na telefone. Eza kaka 32 degre, me eza humide, telemake mupepe zate yango eza kuambriye penda batu. Me, onela kameme, onela. Bola nda video tina suka, boko prande, bomona kapeti paradimo kobo na karche kakawa. Eza pebie kolesa kamisu ngana zala, nasala kaba emisyo suva boye, tozo kene, tozo solola. Alore, ba team oyo naza komona pe ba team niki baza kotika bitumba te baza ko defendre telemake sara finga mingi niki menga sara a depisa pina makasi niki eskalelo yemoko amikotisi na position ya faiblesse yemoko amitie na position oyo mutu nyoso soka beti embuma ekosimba ekokota ye yango azolu kisa mwenyo suba ya mbae epa ya bawario. Bawario pe kuna porte za beto za na ba, na ba, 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 ba fir barbele. Mwaya fungolango ezate. Amekife, amekafe regole zo simba te skatika li ye moko. Lelo, sara komi ye moko. Mwaya sala pe ba, ba, ba histoire vre ezate. Telemake lukute eza mingi. Po batuba yo kaeba landae komi pasi. Lelo mtu na mtu akomi sika. Ko créer ba base aux un nombre d'abonnés belé ba komi e komi makambo ya business sa ba publicité koteka makambo ya suki yango nde tozomona sika sara komi kosala ye mutu abeta ki karini mokonzi ba ku awa azwaki bokonzi penda ya net e betika ka 2 semaines boy ba kitisi ye pona nini manque ya sagesse manque ya savoir faire manque ya savoir vivre yango esali ezongisie na suka ezongisie sima. Ezongi siye si mesopiye. Mutu oyo atbandai ko chela pena libaya. Sikeza ekoma ki Angelica. Angelica pe a domine ye mikoloyo. Nga naza koloba makamu naza komona na rezo sosyo. Bomoni nazalaki mwa mupanzi pena na zwa kita nanga ko talabino na kwen na musika. Mene komona ke. Sarato la kitima akiti. Pona nini ba rezo mususu eza ba manke ya respect avere ba para.
parce que mwana atosaka baboti te akufaka mbangu Sara to la komi na kati ya danje fubo sambe la po na ye parce que ba frappe ya nzambe elingaka te ekute ingaka te kutana na mutu oyo aza impoli mutu oyo azolinga nzambi azolinga ba pala kutosa ba parate yango balobaka honore tope honore to père et ta mère afin que tu vives longtemps na terre oyo sika bino batu boza ko respecter ba papa te kokufa na bino ezana eza kumona na penza pembeni pembeni awa pembeni pembeni na kwa wanaza kumona yango yango naza kosenga bino nyoso boza ko respecter ba parate bokota na repentance bokende ko se repentir bokende kokutana na ba para na bino bosenga bango ba pardon mutu ayo kasoni te papa ya mutu azaka papa mutu quelque soit le problème za papa bokende tay pa banani soki eza kobongisa na nzela bakoko nzela ba soki nani bo lukisa bango parce que vie oyo ekipa ezama via lolendo te soki osali bikisakata italio ere kom makambo ba para eza makambo ba sakanaka nango te alors ngana na zatu juna position wana oyo aza na na problème na papa na ye na mama na ye ndeko na yo ba papa tata basi bokende kobongisa boko bozala bozwa exemple a sarate mwasi ya teti mwasi ya impoli mobali neka bomoni azupe jigolo soki oza impoli oza teti oza mobali ndenge nini jigolo neti ba ba Diego Milito oyo en tout cas nga na lobaka ba vérité vérité na nga e bon e panza na ngoma kambute e sala bino pasite video yuko keza la tina 30 minute. Bo continue kotala ango, bo tala esikaba andenge, antuka bo tala ango kaka.
Yes.